Officiel 100% Mokonzi basi balala yonde. La Chine, la Chine, bana mamba ba mama autorité. La Chine tozala tokeba, tozala prudente. La Chine tokende ngulu ngulu te na bisika misusu. Sinon tokozala dessus. Sinon tokozala dessus. La Chine naza na fière na bino bino mpe boza na fière ya Carine Mokonzi la baronne autorité morale asali eloko moko kitoko mais la Chine acoustique ebimi mais tozala prudente na makambo misusu bamisusu baye wana mpona kozwa biso baye wana mpona kozwa biso parce que toza na esengo la Chine mais baza ya ba vrai te ba, d'habitude nalobaka yango ndenge wana te bolimbisa nga bamama bamama autorité bana membre bolimbisa ngai bamisusu baye mpo bayebi ke toza na esengo baye kozwa biso me bazali ba vrai te bazwi eloko na biso bazwi ye produit na biso mpo basalela yango me baza ba vrai na biso te tozala loyenge te tokende na loyenge te parceke boyebaka mbwa ya paris soki abimisi eloko bato wana bozomona ke bakomi bato na biso bakobalukela biso tose concentre na eloko na biso la chine tose concentre na eloko na biso bolanda loyenge wana te parce que pour l'instant baza na marché te baza na eloko na marché na bango te bokota na babisika sika wana te bolanda bapolemiki te s'il vous plaît tokota lisusu na bapolemiki te parce que so tozokota na bapolemiki eza bien te biso makambo ya polemiki eza lisusu te karine atiki makambo ya polemiki donc la chine tozala prudente bofungola bo misu la chine c'est normal karine abimisi eloko moko ya motuya ya monduki abeti masasi c'est normal baza na eloko ya koloba te c'est normal fo eloko wana etekama ezotekama mpe lokola nguba na lipa yango wana bamisusu bazolongalonga bino bazolongalonga bino bosabone kuna epa na bango me bakobeta bino 12 bokocomprendre te bakobeta biso 12 bokocomprendre te bo, après bosala nini bose desabonne lisusu la chine tozalaka loyenge ndenge wana te la chine d'habitude nalobaka ndenge wana te mpo nazomona ndenge ezokendela ezokendela mabe me boyeba bazobenda bino malembe malembe bazobenda biso malembe malembe me la chine toza na loyenge ya acoustique totika tosala to vraiment vrai loyenge ya acoustique me tokende bikendela kendela te la chine bokamwisi ngai ya la chine bokamwisi ngai bokamwisi ngai la chine mais boyeba ke karine asali eloko moko ya bien abeti eloko moko bien ya motuya yango wana bato nyonso bazwi yango ifo bazwa yango basala publicité me elingi olakisa te ke bokoma bien na bango bakobeta bino munduki moko na kati 12 mpo bango baza bato ya 12 hein? deke ka bayebi ke eloko bayaki kozwa bazwi baobeta bino 12 mais la chine tozala prudente bozala prudente bozala prudent e bozala prudente nazo répéter même trois fois la chine namoni loyenge ekoti na bobungi en même temps tozala na loyenge ya acoustique ka na biso la chine na bana mame na bamama autorité mais ntango nazoba me boye nalingi na nga kolobela bakombo te hein? me tokɔta na loyenge te la chine soki bafingi ah, ba fbi bazali liboma azali mais la chine namoni tozokende na loyenge sans le savoir sans le savoir la chine natalaki bino namonaki bino nayokaki bino mais la chine tozokende na kote moko ya très dangereux totikala kaka na bande na biso la chine Wana azozwa bino malembe malembe malembe. Azozwa bino malembe sans le savoir. Mais bino boza ba mikolo, nga pe naza mukolo, ba misu pe baza ba mikolo, ba misu pe baza ba yaya, ba misu pe baza ba mama, nga pe naza mama, ba misu pe baza ba papa. Bino kaka nde bato boyebi eloko bozosala, mais tango bakobeta biso 12 bolela te. Mbwa Paris akobimisa eloko na ye kala mingi te mais bazo ba mikolo oyo bazosala bino yoyo bosala yoyo te botikala kaka epai ya Carine Mokonzi la baronne epuis eh, esika nini bolingi bosepelisa mitema na bino mais bosala attention bosala attention la Chine namoni makambo ekoya makambo ekoya la Chine moto oyo bomoni ye akomi mwana malamu akokomela bino motu mabe moto oyo bomoni akomi motu malamu akomela bino motu mabe c'est ça le problème hein, la chine bana membre bamama autorité très dangereux c'est très dangereux makambo bozosala c'est très dangereux sans le savoir voilà la chine À plus tard, ce soir, il y a une émission pour Mère Fashion de Nantes officielle. Bye. Mère Fashion de Nantes officielle 100% Mokonzi. Basi balala yonde.